Nazo révélé bino secret ya mibali ya ba ventirier. Okutani na mosika premier jour, deuxième jour, troisième jour. Bala moko ah chez Rosa kitoko hein. Vraiment ta kitoko lo rola matala tala oyo chakazula bane ko tale longi. Ah mama bota ebiko bota hein. Ba tai na lukaka vraiment yango yo. Frères et sœurs ozoyo kangai. Soko kutani na mobali ya bongo ndeko na nga mwasi. Yebangwaza aventurier parce que muto azo raisonner pour na avenir aluka mwasi pour na libala akoya na makamba nzoto nzoto kana debita oyebi muto te bongo so azandoke e bongo so gaza vampire pumbwa na butu e bongo so gaza pe na sida. Mes frères, il faut changer, il faut vraiment changer, il faut kobima na vie nzoto, il faut ko banga nzambe. Que Dieu vous bénisse. Ma sœur, comme tika na mibali ya bongo teza mutambo.